Mbote la bande ko na ngani surtout o botala ka mama ile ni tout na pesi bino merci mingi de bo disposateur na bino pona ko tala ngai et puis pona ko yoka nga merci beaucoup avant to banda émission na biso ya lelo na ko senga na une minute de silence parce que boyebi ke tango ezata ko moko ya mabe mingi toza ko kufela bato ebele to kufela bato ebele en tout cas na communauté na biso bato batiki biso mingi so toza na bomoyi ezaka pona grâce à Nzambe yenda sepeli atika biso na bomoyi alors le to ko sola makambi o etali vraiment mabala o eza vraiment na 4 penza ya libala mais avant to banda na une minute de silence pour honorer nos mémoires ya papa na biso pasteur atika biso na Paris pasteur na biso Tino Swami Makengo aute kotika biso awa na kati ya mboka Paris pour na mémoire na yango na singi une minute de silence s'il vous plaît. Merci Nabino surtout au dispositeur pour notre talent en tout cas. Wana Nathalie na kieko pesa mbote parce que corps pastoral les ana kati vraiment ya pas mingi na liwa ya pasteur Nabiso papa Tino ninga na biboye. En tout cas na kati ya mboko Paris so kitu wana 5 pasteurs au baza malamu. Azo faire partie na 5 pasteurs wana papa moko boboto ya kosakana te ngoko to ba nganga ya Eliane. Malgré âge na ye, malgré qui pasteur na ye, malgré mabane ko benganga ya Eliane. En tout cas, que son âme repose en peine d'être le bacal. La personne condoléance na ba pasteur nyo surtout au bazan na kati ya mboka ya mso ya Paris. Na personne ba condoléance na leader pasteur Francis Lola. Na personne ba condoléance na pasteur Bruno Kwimi, na ya église ya Jubilé. Na personne ba condoléance na ye pa ya pasteur na biso Jean-Pierre Ngoyi, pasteur Jean-Pierre Ngoyi wa mamanto na pesi ba condoléance na ba pasteur nyonso ba pasteur Shungu ba condoléance na pasteur na biso pasteur Mosengo na Maratane kuna en tout cas ba condoléance na bino nyonso tout pe na corps du Christ pe na bana nzambe nyonso na kati ya mboka na biso ya France et surtout na madame na ye na famille na ye biologique. Ok, mama il y a dit tout ngayo ce qui t'a mususu zamba no liboso otomena émission na ngomo na ngai naza muto na saka ba émission sur le mariage na saka na solo makambo belé mais surtout mingi na zaka basé sur le mariage na pesa ka conseil na makambo yo etali mabala mais j'ai vraiment un travail musalo nga na saka moi je travaille dans l'événementiel. J'ai un service traiteur qui date de 12 ans. Un service traiteur dans daté de 12 ans. Donc, on a tout ce qui est décoration, repas, surtout, en tout cas, ce qu'on a besoin, comme on a un mariage témoin. Ok, na YouTube, au Betty, service traiteur et décoration, la Providence. Au Betty, traiteur, la Providence. Au comment on a un mariage témoin et Kobimelayo et Belé. Tout ça, pour ça, qu'on soit allé là, on a qu'on soit bande qu'on a au botala kangayo, bosipela kangai, par rapport à vine na barato solaka makambo et talaka vie. En tout cas, mabala mingi le toko sur la thème na l'hypocrisie dans le mariage. Le toko kendo so makambo esa l'hypocrisie na kati ya ndako ya libala. Comment batumi balé boza na kati ya ndako bobala na mais bozo vivre na hypocrisie. Confinement o to kanse ki ndenge za boyo za pona esunga ndenge na lobaki ki eza tango réflexion. Mutu fo vanda o réfléchir o tala bo moina yo nan. O tal nan bo moina yo, o tal nan état d'âme na yo za ndenge nini, o tel place ni na état d'âme no ko bomisa, o bomisa. Il faut tana bo moina yo, tel nan état na yo place ne ko bongisa parce que mutu mo za parfait na mukilo azate biso surtout to na ba défaut parce que toza ba pécheur toza ba tamasu mutu na ba défaut na biso mutu surtout aza na ba défaut pe mutu surtout aza na ba qualité mabala mingi za ko vivre na kati ya hypocrisie to ko telema na hypocrisie mabala mingi za hypocrisie moi sina mbali ba na kati ya ndako libala me basi ba boya na kala ba boya na bandaka la bavanda ka to vanda ka poto sanini pona to botozo bokola kaka bana mais za malamu te même bana bozo rendre ba mauvais service eza bien te na ko bandana na ba papa après na osimba ba mama okomona yo mobali mwasi na yo moko kenda ko livrer mwasi na na kati ya famille na yo mais tant ozo livrer mwasi na famille na eza malamu te mobali ndenge ozana il faut mobali o protéger mwasi na ceux qui mali les amis ngilibanda bobima ki mwasi na mobali et que mwasi aza na manteau te mobali asaka nini alongoli manteau na to veste na apesi mwasi a se couvrir c'est ça la protection d'un homme. Un homme est obligé de protéger sa femme na makambo nyonso fo bandingo ko protéger mwasi na yo mingi bato pe basala ka mabala ya bato beba eza ba membre ya famille ba membre ya famille ta musu ba semeki ta musu ba bokilo ta musu pe ba ami musu ba kota ka pe na kati ya ba couple ya bato umuna mutandeka camarade pona za ami d'enfance pona tout ça qu'est-ce que azu kota pe na kati ya couple ya bato nyoso na eza malamu te mabala mingi ese kufa na ngokala ba couple mingi comment ko vivre kana hypocrisie ce n'est pas bien oyo ezali tango moment oyo ya confinement oyo ezali tango mususu nzambe
ndenge malade ekoyi boye ndenge mokonzi ya mboka alobi ke tovanda na bandako boye eza ntango mosusu ntango ba réconciliation toyeba kose réconcilier na kati ya libala toza kati ya libala mobali yo matoyi na yo linga yoka kaka famille na yo okomona mobali ndeko na yo azosala mwasi na yo reproche mais non yo soki oza mposa osala mwasi ya ndeko na yo reproche solola na ndeko na yo lobaki tala boye mobali wana ye nde ayebi comportement mwasi na ye ye nde ayebi mwasi na ye apelaka place nini mpe azalaka na kimia parce que yo soki oye na ndenge akisemeki osemeki tala boye mobengi semeki ezalaka mpe pour mona mpe moto epeli semeki tala boye soki okuta mpe semeki na imere ya mabe to mpe ndeko no apesaki ekanda to mpe ndeko no alalaki na ndako te to mpe ndeko no asalaki makambo oyo asepelaka nango te ere yo koya na bareproche na yo mpe mwasi ya ndeko na yo akoki kobimisela oyo nyonso aki na kati ya motema na ye bosali nini boswani eza bien te il faut nde mobali soki omoniki likambo eza ya koswana na semeki na yo oyo moki etanga mosusu eza mpenza malamu to koswana ndeko na mobali ke ndeko nanga mobali tala boye ye ndeko na mobali akoyeba mwasi nanga tala place bo ndenge osali ya malamu te solo na semeki no mpo semeki no apesi nga rapport boye mais balobi te peu importe quel rapport okende opesa kaka mobali eya mpe na rapport mosu ota semeki nanga likambo boye naswa na semeki nga moko me fo tala mpe tempérament ya semeki na yo nini mpe okoki koswa mpe na semeki na yo parce que soki ototali mingi na kati ya ndako ya libala basemeki mingi nde basemere de trouble eza na mibali mosusu kaka famille olobi we amen maman lobi oui amen papa lobi oui amen grand frère lobi oui amen grande sœur lobi oui amen ok eza ndenge wana te soki mobali bato mingi baéducation baédikaka mingi mwasi or papa fo bande mpe koédike bana mibali quand tu es déjà un homme oza déjà mobali olongolaka déjà ceinture na yo okei mpe na kati ya makembese il faut yebaka kokomi mobali okomi mokolo il faut pas kozala trop maternel mobali il faut pas kozala trop maternel nyonso baba oui amen bato ebele baza kovandaka na hypocrisie libala ezalaka so mota mosusu libala ezalaka te parce que famille eyina mwasi lokola famille eyina mwasi mobali mpe ayinaka mwasi mpo famille eyina tellement mobali ya maternel ye mpe ayina mwasi na ye ayini mama abana na ye mpona nini mama nanga asepelaka ne te mpona nini papa nanga asepelaka ne te mpona nini ya nanga asepelaka ne te nabalaki yo kutu kaka mpo nabala famille nanga balingaki yo te me nabalaki yo okomi kolobela mwasi maloba moko ezosala pasi mwasi de son côté so atalebi tobalanaki tosi toboti nasala nini navanda kaka nabokola bana kovanda kobokola bana konona na bino mibali na konona na biso basi ezalaka ndenge moko te omona mwasi ono ozoki ntango mosu aza na 30 ans bovandi ti oyo koboya ye ntango aza na 55 ans oyo koboya ye pwani obandeki kozela ovanda na hypocrisie ozozela bana bakola ntango bana bakoli omoni kaka mwana akomi na 25 ans bia bana basi bakoli na bango mwana biso asuka akomi déjà 18 aza majeur bana basi bakoli comme ça nakokanga bisaka na nga na kende awa yo okei otiki moto na 55 ans otiki moto na 52 ans otiki nani akozwa wana ekomi epave ti kilométrage ekomi déjà molai ekomi epave nani akozwa ye nani akozwa eza loko obebisi jeunesse ya motu nani akozwa ye non ce n'est pas comme ça eza ndenge wana te parce que bino mibali ata oza na 60 ans obala mwasi ata ya 30 ans surtout soza na mwa 40 kubia za ya 30 ans obala 40 ans coûte ça passe sans problème mais mwasi te mwasi déjà aza na 55 ans mpo akende kolinga mobali wana ba 60 ans ekomi susu mwa pasi yango ozomona ke basi mingi bakomi kotombela bajeune omona ake kotomela jeune motanga omona sere ndenge aza boye sere oyo mbali na ya boye mbali na ya kenda ake kolinga sere ana na kati ya détresse sere asala nini acede mpe akweyisami okoma kaka koma mala mwana moko boye ayebala mwana moke mpona nini mabe euti pa mobali na ye na 50 ans sur âge otika mwasi te 55 ans sur âge otika mwasi te 53 5 sur âge otika mwasi te eza ba âge ya kosala nini kobongisa koyeba kobongisa place mabe ezali esika mabe ezali fo kovanda yango wana na osenga bamama na confinement oyo ezaka ntango abokela mobali mbwakela te ezaka te na ntongo otie nzembo ya mbwakela na midi otie oyo ntango kobenga moziki na nga moye te bambwakela na osala mikolo azoyoka yango mpenza mama mais tu es en train de détruire encore davantage. À quoi ça sert de faire des mbwakela? À quoi bon? Ça sert à rien de faire les mbwakela comme ça. Ça sert à rien. Ça va rien t'apporter. Pourquoi bambwakela? Or, c'est un moment moko favorable. Moment où il y a confinement, c'est un moment où il faut qu'on vende sa mobile na yo. Ko solution ko mo ko za na bolingo na ye amoke yo poza oza na hypocrisie lokola ye mais ce ko mo ko za na bolingo mobile na yo sala tout bon réparer
Bon réparer ou déjà za ya kobeba tant ko réparer yango yango. Ce comme ko za na bolingo mobile no c'est le moment ya ko réparer. Vandisa mobile na yo banda ko swana mobile na yo makambo ko koyebi c'était c'est le moment ya koyebisa ye tala mobile nanga boy tala mobile nanga boy oyebi omona nga mwasi mabe omona nga mwasi mona ganga agangaka omona nga mwasi mona silika na ganga apona ni na ganga parce que yo ya toujours tard na silika apona ni parce que yo kika bande kono ba biso likambo olia ko tuna nga directement sur part na bango nga bongo sepesa nga te omona silika apona ni parce que dengo zana mbongo na yo zo ka place kenda na yeba te osumela kata bana basket te charge no sotikelinga. Il y a une façon de parler, il y a une façon d'expliquer. L'agressivité ne sert à rien. Moi, si force de l'agressivité, pourquoi vous êtes agressif? Agressivité, ça a tinata. Au lieu de mon mobile, mon jeune homme, mon boy, à ça, t'as un moussous dans 40 ans. À quel moment, moi, si mon co, il y a 55 ans. À ça, quand a 40 ans. À quel moment, moi, si mon colo. Pourquoi? Parce que, à côté, moi, si on a mon colo, à combien de douceur. Moi, ça comme la douceur. Douceur, c'est que temps azaki jeune. A comme na temps comme kolo. Mais non. C'est le moment ya kozala na douceur. Oko ko garder papa ya ba na yo. Boko ko vanda bien. Boko la bino mi balé. Bo balisa. C'est le moment ya ko se corriger. Libala mingi si mama kanabiso basi. Toko kina msoko lo ba mi bali oui. Moi, ça zakana mobali moko. Mais mobali a cause no pas tricher. Mais moi, ça zakala mobali kaka moko. C'est le moment bande konanga ya basi. Ya koyeba kovanda ko solola. Oye tungisa ko na kata motema moma yango yo. Vandisa mobali na o solola na ye. Ah mobali na ngai. Kanisa tango to linga naka. Kanisa ba ve o salaka. Oloba ko chérir nga. Est-ce que zo chérir nga? Oloba ki na tango passe na tango bisengo. Est-ce que na tango passe o zalaka? Na kenda ko bota kutunga moko yo zalaka na okutute. Ceux qui n'ont pas la kenda hôpital toujours nga moyo zala kutu te tango passe yango yango no mona nakate era bisengo pe na mona kapete solola na mobali y a une façon de parler tango za ko expliquer mutu likambo calmement et ça peut ko côté bien na cerveau na ye il faut ko laver cerveau mobile na yo tango za ko expliquer likambo calmement et ça ko côté bien na kata cerveau na ye okomona yo oza na kata ndako libala oza na mobile na yo oza ko se comporter bien te oza na agressif ceux qui tongo était na moment confinement oyo obandi ko boka bambwa kela loko a venin loko a nyoka ko boka venin obandi ko boka bambwa kela ko boka pe bambwa kela sila pe bon te opengi pe camarade o nga na osala ya zo yo kango penza o nga na osala zo yo kango mutu na mutu ala ninga afanda kana kata ndako libala na ye mutu na mutu azana ninga afanda na kata ndako libala na ye mosi musoko psenga mobile sakana kana te nzoka ya lembo la mobile ne makolo ngai nga penza nga mobile nga te ngambala ko sakana nga te ngamna domina nga fada dominer mobile nzoka lokuta ya lembo la mobile ne makolo okomona mutu musoza faible d'esprit tango ko mutu ala bina onde ngwana yo poko minini okomi ko changer okomi ko zwa comportement o eza ya yo te okomi ko afficher ba attitude moko o eza ya yo te oyo koli nango te okomona ozaki na mobile na kati ya ndako bozo vanda ozaki tellement agressif ozaki tellement impoli okomona mwasi muso aza kofinga mobile ya matela ke bolimbisaka mpona terme imbécile tazoba mobile oyo nga osakana nga te yokanisi nini nango olingi te kanga biloko no bima kende yoka me papa ya bana ofingi imbécile tazoba mobile siko moto ezofinga imbécile zoba mobile okanisi na kati na ye mafinga na bambisi zoba mobile ezobakisa bolingo to eza kokitisa bolingo carrément eza kokitisa bolingo eza kobakisa bolingo te yango bozomona mabala mosusu oke tukuta peza motu 60 ke bosali nini tokaboya na biso libala ntuka pesa meleki na ngonga te oyebaki nde kobatela libala yango te mwasi abonga na munoko te munoko ebonga mpona mwasi te yo mpe mobali koza mpe munoko te eza mpe na mibali mosusu so abandi kofinga mwasi afingi na mama ya mwasi afingi na papa ya mwasi afingi na bandeko ya mwasi asukisi na ye mwasi mobali nini oyo mwasi na yo fo finga mais non c'est une partie de toi moitié na yo moi moitié je t'aimais trop chérie, moitié toi, moitié moi. Nokati ya motema, siko moitié moza ko finge boy ndenge ni ona lingaka bande ko ba témoin de Jéhovah, comportement ona ba témoin de Jéhovah okuta ngote. Comportement ko finga basi, comportement ko maltraiter basi na ba témoin de Jéhovah okuta ngote, na ba branamis okuta ngote.
comportement okukuta ngo pa bato wana te ezalaka te comportement oyo baza parfait te comportement wana te. Comment mobile ko vanda no batiko finga mwasi na yo loko ko finga la mo mwa pamba ko loko do liko mo chose quoi ubandi ko finga ndako museza kaka bitumba na bitumba babundaka nini babundaka na ko finga na kaka mobile soko aleki tia aniki mwasi mo jeton mwasi soko aleki pata aniki mobile mo jeton mais bozo vanda pona nini séparez-vous alors boka bonata boza ba jeune boka bonata bokomi mibangete parce que maman faut bien réfléchir hein. Tant aux autres na mobile aux 50 ans maman eza facilité pose moninga âge na yo hein. Tant boka na mobile aux 55 ans maman eza facilité pose moninga âge na yo. C'est le moment ya ko bongisa, c'est le moment ya ko vanda na mobile, c'est le moment ya ko lakisa moninga ba défaut pe ba qualité na ye. Papa, lakisa maman ba défaut na ba qualité na ye. Maman lakisa papa ba défaut na ba qualité. Esika ko beba ezali bo bongisa. Ceux qui bolingani qui mitema na bien ensemble bo bongisa makamuso saka wana se akanda po oyo ko regretter okomona mwasi okoma na mobali mwana mki okoma ko lengela ye okoma ko lengela mobali okoma ko lengela ozaka na moninga ya age na yo tango baza ko pesa conseil ya ko lengela banda ko sala mote ozoka nsente ko tokola kabiso basi mibali bakola lokwa ya biso te surtout sozo sona banzota mwana neti babiso bo ba santé okokola penza okoli penza otali mobile mitelo bi na montinga na kenzoka na âge yo zaleki yaza ne mukolo mais nzoto soko za nango déjà nzoto mo za kofunga ba déjà comme ko pesa moi décadence mo la muso comme ko kumela ba ko kima nini na kia ko cha ano ko cha ano posa nini mais l'amour ezate pour mobile za no bi ezate yona to taille fine non ezate comportement yo mutu okokocha ano ochena ano kena koma na nganzo to mike po mobali alinganga akolingo ndenge ni yo finga kae akolingo ni yo finga ka mama na ye akolingo ndenge yo finga ka papa na ye non comportement le mariage c'est le comportement le mariage ce n'est pas la fête auto sali fête non ils ont des comportements ko yeba ko vanda na moninga ko yeba ko vanda mona mobali avanda zo linga bula zo bi ya zela kaka bano bakola kaka ba petio bazoka ba bak na okende. Mobile attaque na 60 ans. A cause moi c'est 40 ans. A cause moi c'est 50 ans. A cause po mibali bazwa kakaka. Po na nini parce que basa kotula baza ebele, ba divorcer baza ebele, ba femme seule baza ebele, ba veuve pai. Mobile na 60 ans, ayo kolinga moi na 40 ans. Moi c'est 40 ans roboya, aboya te. Wana mobile commence à finition ya vie. Ahoboya te okomona yo na kati ndako libala na ozo vanda oli oza bizali moi bien oza muto oche toche non en fait bon ki bon moi si yango wana te on a ki bon moi si te moi se faza na tendresse moi se faza muto kokita il faut ça la ba makamo bo mobali asali penza tabi ngaka ça so na sali ba osilika ta mo pe dende dum e bimi na mo kena mo amoni possibilité opine pe ko mo côté. Il faut s'exprimer. Bato pi babomba makamu na motema ezape mabe. Il faut pas ko za mutu mo ankesaka kaka ozo bomba mo lobi okoya ko bela. Okufi pe mobali yango pa tika tango tika la bali pe mwasi mususu yoke. Alors conseil ngana ko pesa au lieu ko vanda na hypocrisie na kati ya libala. Il faut ko solo là, il faut ko yoka. C'est le moment confinement autant musu yepamba te. Et qu'on réparer ta musu makambo ebele mais au lieu qu'on réparer ezaka ba mbwakela na ndako libala na tongo teli papa mbwakela mama surtout basine mibali peza ba tambwakela te ba mama nde basine mbwakela na mbwakela acha ya muziki mabe acha ya munoko mabe kasi bima kende total kasi kende soko kende moi ça komi munoko po bi confinement moi mbali ya bima ezate soko kende kasi kende na yo mama so confinement ezaki tongo cha munoko soko kende na yo. Non, eza moment moko favorable pour na ba couple moment oyo. Eza bien pour na ba couple bo solo là. Bo se réconcilier ba couple no se za ko beba. Est-ce que bo kabone kota ki boyoka nezonga bo se réconcilier. Moi c'est moi na jeunesse na ba ko denga mobilité. O ko molenga la mibali ya bana miki so ko le ko molenga la ba jeune. Moi jeune garçon ko mo beta yo. Mais ça sert à quoi? Vaut mieux bongisa oza siko ozo vana na ye mobile oza bongisa po na ye ko bongisa te po ntango okoma des choses en 55 ko kolinga mona moko ya 35 ans ko kolinga mona mo ya 40 ans mona komi ko beta yo
Yo penza. Ta musu mobali oya balaki na mwa tsala ko beta ta mko mongote. Okomi ko zombonga ko lesa ka mwana wana. Okomi ko zombonga na okomi su ko lesa, okomi ko bondela liba. Olyoke ndeko bondela muta ndenge wana bongisa oyo yo zana ye kolinga te ozana ye obobebisa. Amoke soki motema no lingeli sute. So motema na omoke lingeli sute. Bolingo ba force te. Bolingo ba force angote. Ezelo moza naturel. Bolingo ba force te. Ce qui peut motema moi c'est lingi sute. Motema mobile pe lingi sute. So bokabona. Bokabona na bino. Bokabona na bino. Mais mobile koboya moi si t'étais comme à 50 ans, koboya moi si t'étais comme à 55 ans. C'est là où le problème est, maman, ce bâtiment a 55 ans. Pour te remarier, et ça facilité, hein. Et ça vraiment facilité pour se remarier. Mon bal déjà ça n'a 60 ans, pour avoir le moment ça 55 ans, à mon amour c'est du gâchis. Vous même le moment ça n'a 40 ans, allez le moment ça n'a 45 ans. Pour Dieu déjà 55, il y a 60 ans, moi quand tu me balais boire mango, moi quand mango du mot boye, mon bangé mon boye, allez nga quoi ça nous, moi na c'est pour ce babimi harmonie et zala. Mon bal a na acheté, boye bien, moi bien, que mon bal a na acheté, mon bal a koko bala tout moment ce qui a lingi. Alors ne ko senga nazaka ko yebisa bato réconciliation et l'équilibre soko moni ki wana pose loko na yo batela yango yo pe mobali tika ko finga mwasi a mama ti ba finga mama te o mona ate so muto pesi ndoi ya mama mwana mwasi pesi ko meka te na mama na nga ndoi ya mama ko simba ndoi ya mama te ndoi ya mama ba meka te ndoi ya mama ba simba te. Combien de fois c'est comme mouton celle qui est ndoya maman zana mokilo finga non papa. Combien de fois c'est comme mouton celle qui est ndoya maman zana mokilo finga mais non. Non papa. Koko finga ka mwasi na yo te. Koko manka mwasi na respect na miso ba ndeko na yo te. Yo faut protéger mwasi na yo. O sa mwasi na reproche na miso sa famille mais non. Mouton olinga bongo azala te. Il faut que la motion de reproche place na binomi balé. Il peut mon balé soko monique au salaki ba mbeba mingi, au baby saki mingi. Na confinement profiter vendre sa moisi na yo solo la na ye. Profiter vendre sa moisi. Solo la moisi na nga. Ce que moninga na kenda kalibana eza pona boy. Ce que mona zonga ndaku nokite eza pona boy. Ce que moninga na finga kayo eza pona boy. Mais na reconnaître ma bien nga ndeko mwasi na nga na bien en tout cas limbisanga na lingio to continuer chemin na biso mwasi pa otala bi papa nga peso mwana se comportera bo ezaka pona boye pona bo vandi bo sali la paix bo simai na maboko bo bondeli nzambe bo sameli batu moso ba kaka libala soki eza na nzambe te kokufa libala soki eza na nzambe te nzambe akoya ndenge nini yo moko mundu piako so bandi kofinga mutu banda na Lubumbashi ti na Kikwiti obandi kofinga mutu banda na poto ti na Congo sikoyo nzambe ayo osali nzambe aka place ya désordre te nzambe akoya te nzambe ayaka place kimia ezali nzambe abatelaka libala ya mutu te nzambe apesaka bénédiction na libala ya mutu yo moko soki oza kobata libala na yo te yo mwasi obateli te nzambe ndako ya kobateli na ndenge nini est-ce que nzambe oyo alamba fufu nzambe oyo alambelo fufu te nzambe oyo repasser bilamba nzambe oyo repasser bilamba te yo bandano kobatela sima o associé nzambe yo moko oza nano kobatela bi nzambe na nga mais bato mosusu nzambe kaka libala oyo nzambe kaka non botika kotia nzambe na place oyo nzambe kutu bwana besoin kotia te nga libala oyo asina lembi na nga libala oyo nzambe kaka natika kala maboko ya nzambe otika maboko ya nzambe ndeni oservaka mobali te mobali soko oyebisi kendo lamba semunu na oyo moko kendo sala semunu nga naza nga ya kolemba mobali atunaka boye au moins tenga na Facebook na nga yo peso mambozaka nango pesa na te komana na ta nanu foot ngali ngota YouTube na télévision te yo pe lisusu ngali ngota YouTube yo ba portable komana na ba tete na portala aussi si mutu kimia na kati ndaku na ye moko na kati ndaku na ye moko kimia esili yebisanga wana siko benga nzambe po nzambe ya usani aya na ba bêtise ndenge wana mais non mama papa eloko oza nango lelo batela lobi toyebaka lobi na biso te toyebaka lobi te bongisa lelo bongisa motema na yo yeba kozala malamu
na mwasi na yo, vanda bien na mwasi na yo. Yo muto balaki vanda ne malamu. Yo pe mwasi babali vanda bien na mobali. C'est le moment beau profiter. Beau profiter, beau profiter. Esika nyonso mbebe ezalaki beau bongisa. Beau bongisa esika mbeba ezalaki beau bongisa. Biso bato dans la kati ba mariage ko mona libala salami. Mwasi avandi koto. Mobali avandi kote kuna. Pona nini bazoleka na kala kwa bato bayebani te po balobanaka te eloko esengisi bango eyaka libala mwana me bango mibale mbwana nini balobana te libala mwana moto esengisi bango kaka wana mwasi avandi bapayine kote kuna mobali avandi bapayine kote kuna na fo babiso bakute na kulwa bapesa bobwakele ni mbwakela. Mais alors soko moke na motema na yo olingaka mobali na yo soko moke na motema na yo olingaka mwasi na yo, c'est le moment ya kobongisa. C'est le moment ya kobongisa. Bon profiter na tango oyo. Totika na un mois ya confinement. C'est le moment ya profiter. Dialogue c'est important. Dialogue. Il faut qu'on y ait ko dialoguer. Moi c'est dans mon bal, il faut boza kwa ba camarade. Moi c'est dans bal, il faut ba ko solo la. So moni moninga to aza wapi. So ko za bien na libano besoin camarade. Le quoi nani mabe ya Zakari na papa Zakari. So ko talika à gauche ya be droite papa Zakari. Ça le quoi il y a ni tu ni qu'est-ce ni tout. Soka kotika boepa ni konza waka mister madame azak madame va na kati ya voiture. C'est ça le mariage. Ça le quoi ma Jolina bienvenue kamba libala yango wana ba moni moko ba et même sous za wapi. C'est ça. Qu'est-ce dis-moi na yo kama kamuna zo ba maman est en train de parler. Sandrine dis-moi na ta deuxième maman est en train de parler. Verseline ma fille. Maman, ta deuxième maman est en train de parler. Boyoka. Bino ba mikolo so boyoka te me bano ato ba jeune fille na ngai boyoka conseil maman Eliane. Nga mama abino nazalaka pe mwana na sino nazalaka pe mwana mutelo kwa pe bino tina bota mape na bandi kokola na komi pe mama la bino ni akomi mama bino boelelo. To profiter na mikolo oyo ba couple oza couple ndako libala c'est le moment ya ko profiter. Tango yo mobali aza na ndako tango kosolola tango mwasi aza na ndako ya tango kosolola soki moya kobongisa ezali bobongisa soki moya kobongisa eza bobonga amoki mitema na bino elinga na lisu te mais soki possibilité ya kobongisa libala eza bobongisa libala na bino yango nde eleki nyonso ndako na bino eza lokola royaume ndako na bino eza lokola paradis. Bovandaka na kimia, bolalaka na kimia, bolamuka na kimia, ndako na bino esopana na bolingo. Ndako na bino ezala bandako muso koti. Hotel moso te mobali yo mo. So venez qu'à 5 minutes on comprend. On dira ba mbwakela. Il y a rien de bon ici. Mais ndako muso koti tel ka complicité ya couple bien. Couple bien, nazana ngata lokwa bango. Yo poko kuma lokwa bango soko bonsi comportement na yo. Ou comme appelle quoi à bango. Dans tout ça, soumission de l'équinioso. Moi, si faut en assez, mobile faut en l'icolo. L'icolo n'a habité qu'il y a bêta. Et la question que ceux qui mobile à ça qu'on le reproche, vanda calme yoka au mobile à lobby, ce qu'on répondre est on a au tiki, au tali tempérament, n'a été au monde à combien na kimia, au lieu qu'on sait na kimia na bobo que papa n'a pas ça tout solo là. Tant on peut ça moi tant qu'on solo là, bo solo au yebisi pour ça monter manayo. Ba couple les alliés exemplaires. Zalo kwa dina landu. Pardon, pas na dina landu te. Lelo somela mwasi ne absolument pas les pyjama. Bongo sa couple. Dina ngolo lelo. Asumeli mobile ne pyjama sika. Yé moko mobile ne Aurélie ngolo absinga biabi. Camarade nazo banga ba corona ote abima kina mona ka elinga pyjama. Yé ba ko somela mobile pyjama. Marquez les billes. Oh. Yé ba ko marquer moi ba bi mo boy. Félicitations à fille na ngai. Na c'est pas tant qui coup de fil wana. C'est ça. Ba couple ane wana. Dina landu, dina ngolo na monsieur Aurélien ngolo. C'est ça le couple. Pour tellement samba li baseka akak. Couple wana. En tout cas pour na lelo na ngosi to succès wana zeki mate ya maman Elia nitu. Mate ya maman Elia nitu yango wana. Ministère na ngai yango yo. Yo bomona on est ministère na maman Elia nitu. Kande na lobaka. Paza amateur koyoka ayoka. Na mnoka mboka na ngai balobaka. Babela mwana wa mutu wa mufa wa teleja. Ela kisi so baza ko tia mwana mutu za bomoy. Yo oyo zanga baboto sa nini yo pe oyoka.
alors nga naza deuxième maman ya ba jeune nanga bo profiter na conseil ya ngai deuxième maman ya bino pona lelo tosuki awa kandi na baki Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata nzambe kalusaku muna nzambe beshele bala beti bon, bye bye. Merci beaucoup à toi ma chérie Dina Land Dina Ngolo bana baki na omesana kaka Dina Ngolo, merci na ngola tsangai, merci pona mabaya na yo otongela nga, merci beaucoup, God bless you.